Ambote na bino nyonso bozambe belé akola no Molo TV na moment oyo esunga koyebaki bozale belé akolanda biso lelo Molo TV si makambo ezolobama parce que lobi Kinshasa ninganaki balobi kini eza bouger si makambo ya wera son député national validé par la Cour constitutionnelle na circonscription ya Kitwiti lelo wera son député national yango wana lelo Molo TV rédaction mobimba lobi to kita na terrain pour na kozwa ba point de vue il y a différents kino pardon pour na makambo oyo si affaire ya wera son député national mbote ba France voilà lelo yo Cour constitutionnelle andimi requête ya wera son député national na Kitwiti yo wasi na nzali. Bon, je pense que na bokondio tozana ngo lelo ya li bokondia état de droit par rapport ya uta mokondia mboka Félix Tshisekedi ya uti koloba par rapport ya maito uti komona na niveau ya assemblée provinciale et tikaki biso banso na pasi ya motema po ani ba député au peuple congolais a voté que ba député baza balobeli na biso na niveau ya assemblée provinciale et logo esali biso pasi eza yake maponami ya basénateur esalemi na niveau ya assemblée provinciale po ete parti au pouvoir oyo tobengi UDPS tozwa mpe libonga ya ta de sénateur to mpe sénateur moko mais toalisi mipu ya maponami wana esalemi sans kozanga ata sénateur moko otene mambo ya wera donc je pense que toza en démocratie problème ya ke wera bimi bauti kozongisa ye wana eza mambo tokokokota détail te parce que mibeko nde ezongisi ye yo moni nini wera atravaille omona na ngai eza yake wana ekomi babétise mutu lokola wera siko kuna na parlement akoti po bando bine le biso bamabine ya zinga luketu je akoti po asani mais lelo eza mpe na baministère misu baza na kati ya parlement. Bon, je pense que soki bavotaki ye italien mo kaka soki ezalaki mamu na bango ya kanyaka ya ndenge moko bavantir italien mais a condition ke wera yo mutu oke parlement yebaki kokebetela biso misiki te kende olobela bayimboko oyebi ke bavotaki yo mais soki na mambo ya bazinga luketu kobetela biso misiki na parlement yebaki totalele bino système bali sikolo ya liste. Bonjour monsieur les journalistes. Voilà, lelo Cour constitutionnelle andimi requête ya wera député national na Kitwiti. Yo moni wera retravailler bien tout le monde. Bon, tout comprendre que na Cour constitutionnelle ba biloko azosala. Mutu lokola wera akatana kine déjà batutu bayebi ataki de na provincial na national akatani. Mais lelo boye mutu ya musique bozongi sesu kuna. Pas que ça les bina basenga luketo benina ngo. Mais balandeli requête na ye ba moni kaza na raison ba fotaki ye. Wera azana raison te wera ba foté te. Ba proclamer que c'est que ba résultat o ba bimisa c'est que ça solo te. Po ka ba monde ba baki akatani. Ka ba mo su ba songi se mo te que ça ba fantir. Ko lelo yo mona ke wera son yo se platé wera zoni pour na nini. Po za mayele te to po lingaka ye te to pa za ndeko na yo te. O aza mayele te po aza ndeko na nga aza congolais mais ku tango ba publier qui est pas ce n'est pas Corneille Nanga babaki ki akatani a zuité tous les deux côtés chaki a zuité mais ba yo songisi sous mote que mboka ngo zaka ba fanti kaka ezo continuer kaka ba yo ba chance nini yo pesa na wera son ngana ko pesa chance moko te po azwa quitter na ko pesa chance te po azwa quitter lelo Cour constitutionnelle andimi requête ya wera son député national ba chance nini yo pesa to pe point de vue na ezani par rapport ya wera son na kati ya assemblée nationale. Bon, nandimi osante ke mutu asala mwa ebele na mokili asala biso ebele passé na monde ya musique asala mwa mingi na Cour constitution mpe aosala batie te ke mutu aza mutu atravaille aza mutu et puis côté mais ndenge bato misusu balobaka oweka ebi français te na assemblée nationale aloba nini yo wana omonango ndenge ya non wa balesondi wa bokolanda bilongo te balesondi baloba bato moi baloba mokili so olande oyo compliqué mutu na yo ya bien te oyo atrava très bien un bon chanteur osala na te nga ndimaka ye oui et puis je suis sûr so atie ya osala poza mutu voilà lelo yo Cour constitutionnelle andimi requête ya wera so député national na circonscription ya Kitwiti yo ba chance nini to point de vue na eza nini mpona te point de vue na nga na ba chance pa wera kutu point de vue na nga chance wera eza te mpona nini wera toyebi biso tu azwaki te so ekomi ndenge nini te yo lelo ekoma te yo wera leki na Kitwiti omoi teke eza bafantir mais ntango nanga apubliaka na janvier alobaki repos eza pendant 60 jours
soki batali ke requête na eza recevable bakoyamba yo mpe bakovalide lelo oyo soki batali requête na eza recevable bavalide députation na yo wana eza baaventure ya makambo ya tricage tolingi bongo te tolingi bomema biso na logique bato mosusu basali bakota barecour na bango pourquoi pa bandimi bango te bandimi za wera pourquoi pas to lelo oyo ozoboya ozoproteste mpo ozotala wera son ozoboyela wera son mpona nini nazoboya wera parce que aza na makambo ebele aza limité nango neti intelligence neti makambo ebele bakotaki ye pete toyebi yango nazoboya papa lelo oyo po contrôler animi requête ya wera son député national na circonscription ya Kikuti bachance nini yo lopesa na wera son bon nakopesa kaka chance kaka nakopesa wera atravaille bien adéfendre kaka peuple na ye oyo bafutaki ye asa mosala ya bien kosusa banini lelo oyo wera aza na compétence ya kozala député mais non ntango baprouve yango kaka juseke aza na compétence wana tokoboya ye te aza congolais ntango bandimi ye aza na compétence azali motu nyonso aza na oyo abengami aza congolais il a droit ya kodirige mboka ya nango mabe te mais lelo ne bato mosusu bazoloba ke oyo aza limité oyo ayebi français te oyo aza mayele te oyo akosala te yo ozomona ndenge biloko wana bakoki koloba ndenge wana te parce que congo eza ya biso nyonso donc tant que bavote wera opportunité epesameli ye bapese chance topese chance à travailler wera atanga aza gradué ça na yese mutu ça sert à rien kominimize lokola tanga tout le monde ayebi ke wera atanga donc aza libre donc aza na compétence wana ya kodirige yo okogene na eloko te okoréduire na eloko te parce que wera aza mwana mboka il a droit de gérer topese kaka chance lelo oyo wera son bavalide requête na ye na cour constitutionnelle wera son député national na circonscription ya Kikuti yo bachance nini oyopesa na wera son bavalide komi député voilà député national na Kikuti mpo na nga mpena namoye mpo abetaka mystique makambo ya mambo depo abetaka lelo ntango olobaki mama député bongi na wera te ozotala na point nini aza mayele te aza kitoko te to ayebi koloba te to nini aye question mayele te kitoko te me ye mpena toyebeleka na ndule do abetanika ndule na lelo mpe bayusundu basala musike basala politike bajean gubal basala musike lelo baza na politike batabulai basala musike basala politike mpona nini te wera kopesa bango nyonso ntangi wana baza ndenge mona wera te ye mpena aza artiste po abetaka ndule azongelaka mambo ya musike kaka enfin susi na yo eza ke poso wera te na députation na musike aotika tu yango ezoyoka mpasi eza mpona bongo te na mboka na biso konika lelo moto alali alamuki député oza no comédien mosikisa no bato lali olamuki okomi député ndenge mona wera son do ya betaka ne ndule toyebele mpena yange ya moto bandule makomi député mpo na ngai na oloba kaka atikani kaka makambo wana lelo oyo wera son banimi ye député national na circonscription ya Kikuti yo bachance nini oyopesa na wera son na système na députation na sepe na ngai mais eloko na oloba kaka te wera son ndenge waki na parlement bongo aluka solution mpona biso peuple ndeza boye mikolo biso na monde na congo ndeza boye ezokielela fort tant tomeme nde bandimie kuna baaccepte na parlement pa président de la république aluka solution mpona biso peuple tolingi baaventure te makambo nyonso okende bien biso peuple tozala bien elolaka nga ajute yango mais lelo oyo nde bato mosusu bazoloba te oyo aza mayele te oyo aza limité oyo akosala te yo basentime ezali mais mpo na nga na oloba eza ya solo te loration aza motu moko aza tellement intelligent ala sagesse ayebi ndenge akosala mpona développement ya mboka na biso ya rdc kende biso ndenge bandeko bapeseli sur affaire ya wera misusu baza pour misusu baza contre bon politique eza bongo misusu bakondima misusu bakoboya mais biso na Mbolo TV topesika wera son bachance ebele babonne chance asalaka mosala malamu parce que cour constitutionnelle baza bazoyeba te ndenge lelo oyo batali recours na ye batali bapreuve na ye nyonso ye nango eza vrai donc wera son bavotaki ye na Kikuti c'est pourquoi bavalide lelo requête na ye wera son député national na Kikuti donc asala mosala na ye malamu géri mana na Afrique d'ici ministère Poutine masananga na États-Unis Jean Kasongo Stella Céline Mia Nzambe Selika Bongoso Marvelous mais on a souvent compté que s'abonner dans Mbolo TV chaîne na bino yango tout dans posa ba soutien na bino au bino sambino biso musala et okindeti yango na bino ne boya force na biso pour soutenir Mbolo TV merci na Taylor Jolie derrière la caméra merci na bino sur le biso tout na prochainement toujours na Mbolo TV.